moninga apelisa munda na ye nkolo aza na mposa na yoy moyeketene yesu-kristo ya nazarete koy apelisa balunga kati na bato abengi yo kozala pembii na ye alelo ya moninga apelisa munda naye منقبلصمل的 belakinaina e pulus na ele nazilo biko masia lo osekosaka makambo nyonso ya bato bato nyonso oyo batyani tena epai na yo obwakaka kango te olebi ete boya epai na ngai oyo boza na bikumba na kopesa bino kimia bokonzi merci bobali nyonso oyo bakumbameli yo oyo yakoka

zambelola asembola loboko na nguya ba na babeli nyonso oyo bazana boi iusu bzoni mbongoasisi ea te isusu pe mi bazongi as baztre so ata maladi moo t b maldikokiozannto sna yesu-cristo ya nazaret aza na makoki ya kobikisa yango tika nkolotata asembola loboko na nguya pe gizo ekta kati na bino na kombo nayes-itoya nazaret Zambalola abondi sa mitema nyosy jokisami mite nyosy sami payé ceux qui sont à consoler bande oyo, aujourd'hui les camomo kata vina bango oyo et meme la bango mawati wati ce qui a fandi à leka pourquoi parce que à lika le camomo zambalola consolé mite

bealisatozosambela mpe totangi biblia lolenge tosalaka ntango nyonso tika nzambe tata pambola biso mokonzi yesu kriya nazaret naza rekonnaissa mpona tongo alelo opesi biso ebele bazalaki mpe na posa bamona tongo oyo mai nzambe alola basaaki lokola bato ya kolala peoaa baalaki aayakoae nzambe pongi ereteniri bango ma otiki biso na bomoi e tika nkombo na okumisamatata sepelá ntango ezala mpo na lokoma nkombo na yo na nkombo na yesu-kristo ya nazarete nde tosambeli mpe tolobi amen zambe lo na pambola biso tozwi biblia na biso toza na veksɛ moko tozotanga mokanda na ilipi 4 natangi na kombo na yesus-christo ya nazareth bibelobi boye ne vous écute de rien mais a toute chose fait connaître vos besoins adie re par de prieur et, et par de supplication avec des actions de grâce bibelo bi boye bomitungisa na eloko te kasi na nyonso botalisa baposa na bino epai na nzambe na nzela ya losambo mpe na nzela ya komikitisa to kobondela na nzela mpe na ba aktion de grâce bienemedalsen lelo toza mardi oyo tozosala mpe continuité ya makambo oyo tobandaki lobi lendi lobi tozalaki na mokanda na 1 esikabiblobisaki biso ninilbboykebini

awa to mapola azolendisa bandeko awa ayebisi bango ke bomitungisa na eloko moko te na makambo nyonso oy ozokomisa bino tala boyebisa baposa na bino epai na zambe mpe boyebise na nzela ya losambo mpe na nzela ya kosalaka komikitisa mpe kosalaka ba actio de grâce benemelale senya makambo oyo eza motuya mingi bato mingi baza na biniketude kati na bango concernat ya vi oyebi vi epesaka bato baleso oyo moto akoki kokanisa te moto mosus ntango azotala realité ya vi ezobangisa ye meme lobi moto mosus ntango azotala realité ya vi ezobangisa ye mem kolala ponge zombona sekomisi lobi akokutana basirprise moko oyo akanisaki te

enketide ezwa place te kati na ba na nzambe bana zambe mingi lelo bazosilisa force ka ko le ba ya nzambe na nzela ya kokanisaka mingi na nzela ya kokotaka duti bine bidela esener babi tose ekete loko te mai tout ju toyebisa baposana biso epa ya nzambe na nzela ya losambo Oh, notre Dieu a zozé la tosembe l'épanaye. Voilà un so, pour laquelle il to a option oh op tongo nyon sur la la ka, zamba pambola, ba between nyon sur matina, kulti matinale, ya programmé ya tongo, ya trente minutes de prière, ba tongo nyon sur ba maman angato, zakanamio, chaque fois, zamba lola pambola bino

matobatoo nyonso tozwaka tan kolanda baprograma oyo yesu kristo nazata pambo na biso soki liloba oyo ezobima ezobima pamba te selavedi moto moko kati na yebeinkiete lise ezwaki esika na bomoi na ye moto moko azamitungisama motu akoki kosa inkiete parrapor ya sitatio ya vi na ye motu atali âge epusani libala te mwana te

mokristo mwana nzambe ayebisaka nzambe baposa na ye atalisaka baposa epe na nzambe koyebisa nzambe ete nzambe ngai mwana agisi epusani nazobala te nazobota te nzambe esunganga na nzela lo ya losambo mpe na nzela ya komikitisa mpe nzela ya ba action de grâce action de grâce eza motuya ekoki kozala na nzela ya maloba ekoki ozala na nzela ya lokomo eza natire ekoki ozala pe oyo ezali un espece ekoki ozala mpe lokomo ezali e, e songolo bakala piere nyonso o ezalaka nyo accompagne na ba action de grâce ememaka resultat moko songolo bakala likambo nyonso o lingo osala na vi na yo samblapi na zambe pe salaatio de grâe na lkambo wana saenazloba makambo oyo o tosunganaka ntango nyonso likambo nyonso lingooole a nayo ide grâe ea naoyooyangoao oyo bazaai a ba osaaide grâeya omba mbea ambo gasala baza baoo ezinzablolaasunga biso zablolbaeabso bazolendisa bandimi ti bazoyebisa bandeko ke tosekiete naeloko moko te inqietude ezoya koboma foi na biso lorskue moto akombe na bainqietude na motema na ye ezodetwit foi na ye moto azotala sitatio ya mboka moto azotala sitatio ya milesika afandi moso azotala sitation ya libota ememeli ye bapanse oyo eza negatife ememe baenketeli kati ya moto moto abandi kobanga moto abandi kobanta banza makambo ebele porqui parcee moto azotala realite moto azotala makambo ekomeli ye azondima teke

oza problem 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 na probleme ya kobota oza na probleme ya voyage oza na probleme ya mbongo oza na probleme ya mokanda oza na probleme ya santé oza na probleme moko songolo pakala bible olobi toseketena eloko moko te me totalisa bapusana biso epai na nzambe yo sikoyo oza kosnquiete mpe bamposa na yo ozolela yo moko biene biezali sener okoki kozala na baprobleme oyo obandi kolela banda lelo tii lobi osali mo, t mois osali une anée ya kolela kakakay baprobleme na nga okozwa solutio te mai sluto bimbeepesi biso s ex oyo ezalise parla prire parbaxaio pe par bai degâ nzabeapambolamokristo moko oyo azomprndre makambo oyo le secret on zampa est le yo t'as la secret au bible et pcbicho dans ton honneur t'as la secret matinale autre zui par rapport ben kétude autre zakinango maman autre zakin ben kétude dans le camoufle son gros le paca la papa autre zakin ben kétude dans le camoufle son gros le paca la. t'as la secret bible pcbicho philippiens chapitre 4 verset 6. t'as la secret bible pcbicho la secret matinal. ce sont des secrets on zampa pcbicho eza sekre oyo eza mpo na ngana oyo mokristo obandake kosenkiete puka parseke ozoyeba te nakotangisa bana ndenge nini nakobokola bana ndenge nini papa na bango atikanga kenda papa akufa mbala mosusu pe papa aza te atika oyo asundulana bana abima ye moko osanki osala ye mabe mbala mosusu baboti bakufa otikala na maboka ya bato bazo maltraité ozoyeba te vi na nga pe na kozalaka moto pokaparce baprive yo baliberté bakatiyo mebetid ozoyeba te lobi na kozalaka moto eza bainietude basusi na yo pesa na yesu talisá yesu mikomba na yo na nzela ya losambo e le mtr spre c de nazaret akozwa swa na yo o ba inietude ematinamotema na yo nazoyebisa motema moko nazoebisa ndeko moko oyo motema nise benketi dekomaki makasi ozotala vi ozosala sambla bato mingi bazvive na vi ya sbl sbaye aye sibaye makambo azomonana vi si baye libota sib amonaasusu sns yamokili te benketi ntango nonso besr ya qel e aeraode lin appele s de nazaret à zana solution et bien quitter nayo mais talise laissé ma posture n'entendra la, la prière lorsque tu pries à l'Éternel des armes zana confesse sa prière aux os et les bouts de nos os salat so zana confesse l'angot au lango comment on kolo, nazaret, a résilier l'angot on zanba copé ça yo tu n'êtes jamais n'est pas un colo tu n'êtes jamais là mon condie ce qui se n'arrête mon condie oyoyo à zana solution et ma caméra visio ne vous inquiétez de rien mais de toutes choses fait connaître vos besoins à l'éternel par des prières, par des supplications, avec des actions de grâce. Est-ce que nous avez appris, il y a un matinal, il y a un par rapport à ma cambo, il y a un

ozotunda nzambe loba na nzambe merci zwaata maloba david oyo alobaki ete molema na nga akumisa nzambe mpe nyonso yanga kobosana atakobolamua nzambe te bileeserbanakooblie moemao aooi za oo bosabolma nzambe te es aza malamu aza bolingo apesi biso ntngo na leloebele bamoni yangobazlelaa basietir yo naga tozwingolu ya kozalaslekone a baviva ya komona mokoo na lelo tikatokomisa nzambe bomoi tika tonetola mokonzi amilimo yonso oeaaa

loba na ntongo na lelo kolo mosusu te bobele yo otombwama na yo bana kotombola mokonzi ya milimo nyonso loba kolo tobama kolo tombwama na ntɔngo na lelo mosusu aza ti lokola yo

intelligence ya bonzambe molimo mosanto sunga ngai nakota na panse ya bonzambe molimo mosanto sunga ngai nasambela na concentration nyonso bileme sambela epai na nzambe bilemesambela epai na nzambe so. nakombo na esukisuya nazaret tozosambela tozosambela alelo ya jsu beleme sambela bilemesambela

semososo bibelo bi na bi sooye teng Alléluia ne vous inquiétez de rien à toute chose fait connaître vos besoins à l'Éternel par des prières par des supplications et par les actions des actions si de grâce si bien mozo zamba, ozobalanzambe mutemanegeza ki na benkieti de belé mena tonalelo na yeko sambe le pana yo pour vous à la citation ngana bana zamba lola bena me babito yebi sansambe ba posa na biso zoa badako yebi sansambe ba posa yo mama naibi posa yo papa naibi posa na yo té yo sambe bato mosusu posa na ye ezali mbongo moto mosusu posa na ye ezali mokanda moto mosusu posa naye ezali bana moto mousu oaeyeambol moto mosusu posan ezali grizo moto mosusu posezali nzambe avizioyoyango ooousuosezi nayebi posa na yo te banakoyebisa kaa nzame baposa na yo biso tomitungisa na eloko te mai na makambo nyonso oyo toyebisa nzambe baposa na biso beleme ocasio yango oyebisá bato makambo na yo bapesa yo solutio te oyebisá bato makambo na yo

fait connaître vos besoins à l'éternel. Moi, j'ai mis ça. Moi, là, j'ai mis ma peau sur la vie, non. dans le Seigneur. quelque part exemple, moi, j'ai mis ça réveil mais à cause Singapise toi réveil conscience naie bien aimé de les seniors ososamba sambela, déclaré par N'zambe le banc N'zambe dans aujourd'hui biso ba posa n'anga posa n'anga ko ba te N'zambe yomo yebi ba posa n'anga te bien aimé tanga posa no yepen N'zambe ce qui posa no nzali mongo yebi N'zambe N'zana posa mbongo, pour na dossier songo lo paka bien aimé Samba kotika akate ma camionce pan na ona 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 lobi na ona lobi te N'zambe yomo yebi kakate Samba avec précision yebisá nzambe baposa na yo loba nzambe posa na nge ezali bana parcke bana na bala trzans yango yo inane yangoyo dzans yango oyo cinas yango oyo si ans yangooyo na okoka kosimba bana te naokoka kobota te naokoka osalaeloko mo te yebisá nzambe baposa na yo na nzela ya baprire mpe salbaakio de grâce zseozosambela ely batalisi biso mamasna rs oyo napilipien batalisi biso prir batlisio baprir yakomikitisa mpe batalisi biso baakio de grâce bieeozsambela zsinnzl nz

lelya public ke asebisi pesia pesiat bis yebisango baposa na yo mutu akokanga monɔkɔ te mutu akoyebisa mokonzi baposa soki utu bakonza mboko oyo koki koyebisa ngo likambo arealize mpe te Mazana posa yeba mon soupa yebi dikambo yebi si likambo, a réalisé pe, pendant que honnête vis-à-vis, ya, mon toye ebi si dikambo, bon zambé tatanabiso, mon conduit à salabiso, habito yebi sa eba posa, bibel bito yebi sans ma posa nabiso, nandé dans le sambo, ozo salaba déclaration, prière prophétique, ozebi sans zambé ma posa na yo, à travers le sambo sala, le sambo zosala, sala, za pambate, zambalo na yo, kayo peyanola yo, bien le mezo tel sans

moko anebara te eza occasion moko esengele oyebisa nzambe baposa motema na yo alleloya korata opportunité oyo te korata occasion oyo te

ozoyeba tina sala nini nazongisa nini naloba nini tala ocasion epesameli biso ocasion favorable zan ba lola sali biso ngolu apesi biso mama oyo moma ya kitoko mama na ki esengo tala mokolo na esengo tala mokolo moko na ntina

obetelango bato benketid na yo oyo ozalaki nango paapore ya mwana na yo banda abala azobotaka te yebisa yango epai na nzambe benketi ozalaki nango ya bana na yo baklasi ezosilaka te yebisa epai na nzambe o oh, yenso zamu balola aza presan azoyoka azo azo yo azoyoka yo yo yebisaikaka makambo ntango ozoyebisa makambo yebaka yango tient confiance ça n'a pas accès de gaz aller loin à cococisah permet samba permet pas na colonne permet comme ça mon conduire ce que ça n'arrête pas na colonne va plus moteur zoé bisah samba pas poser tika Kola, griller le samba na yo ayo kayo ayanola yo na combine sur que ça Sambe sur Zamba samba ma cocaignon sans zo yo kapazo yanola permet samba permet pas na colonne permet déclarer pas na colonne na combine nzambe alola tozosambela nzambe makoki nyonso tozosambela nzambe oyo aza na bomoi tozosambela nzambe oyo ayokaka tozosambela nzambe oyo apesaka bomoi yesu khrist ya nazaret mokonzi ya milimo nyonso

pambola mosala na yo pambola nzela bana bago kede na clase pambola makambo nyonso ya journa lelo biloko nyonso bakolia bato nyonso bakokuta boona journa lelo pambola bango déclare benédictio nzambe a leloya pambola journée na yo sambela zala esengo kosambela mpo na journée na yo na kombo na yes-ria so nazaret journee nange ezala beni journe nange pambwama journe nange fongama elongo na yesu kristoya nazaret journée nange ekende liboso benketili nange esila esila makasi na nkombo na yeskrita nazaret alelo ya jsu nkolo merci mpo na bolingo n ezanga suka merci mpo na bolamu na yo merci mpo na nkombona no oyo tobeleli na esika oyo tilokomembo ezongi epai na yo oyebisi biso tomitungisamana eloko te na makambo nyonso tótalisa bamposa na biso epai na yo pe, nandila, nandila pe, sa, pe lola, sambo, moko na nzelaylosambo pe nakomikitisa mpe tosala baarc de grâe tika nzambe alola oyo agree losambo ya moo namoo nzambeots ntiiezalaki nabomoi nye kwe eslngoa longisa biso na bitumba nyonso na nkombo na yesu-kristoyanazaret kolo nanga

continue à faire la thème qui va contraire et dans le la dimension matière où il y va contraire et bonjour ceux vous avez abonnez-vous merci merci missionnaire costivi la cloche la notification afin que vous programme la biso merci F.B. International, Fiston Bassende, agence de fret maritime pour Paris, en France, à destination de Kinshasa, RDC. Tous vos colis, envoi express, envoi normal, container et autres. Confiance Nabisso n'a F.B. International, Fiston Bassende, en région parisienne, au 40 rue Jean-Rossard, 77 380, comme la ville, en France. Contact, composé le plus 33 7 67 90 77 07. Et à Kinshasa RDC, votre contact au 72 avenue Maringa, commune de Kassavubu. Référence à Sosa Chaba. Téléphone plus 243 89 89 11 402. Le fret maritime. Les ya FB International. Fiston Bassene. Allez vite, vite. Mais alors, très vite, chez FB International, Fiston Bassende, qui salonne.